moto salaka tina nini ya salilaka. Tawa tu daiko tika mandaku tu daiko ya nisiko tu ikuluka nini. Ya solo bandanza masalaka mkilioyo tina mkolomwe. Ata mtu mkota lomite kamunanza mbeza ni fasila. Kasi soki pito tani na kumo ina biso mem vie biso batu edali kaka ya pasi. Kasi kuna tuza la kumoi tobundaka mokolo na mokolo. Soki zoto edali maladi otele nyo kikolo kumungaka. Soki edali na nzala okei kusome loko olia. Soki odai na musoro tuke kuluka musala. Musala tedali ya pasi. Kasi soki ya mungu te musala ete. Oza ni loka kulia oko force kuna musala ya mungu. Wana nyoso po ete nzoto na biso. Eza na balamu. E porta atato kumbe nzoto nengi nini. Kono msusu mzote otika biso. Kasi, tamo mzote kabona kana mulimo, mzote natamo natukumiko tala ete ya solo, ezali envelope. Eloko natale da ikina katina biso ebimi. Yango wana de donge pa ina nzambe, pamba te, esambi selina biso ezali ni wana. Bana watoto si moto bango. Eloko na moto ya nzambe akokopesa na yo, to apesi na yo na ngai ezali. Tosale na ye. Apesi biso tango po ete tosala mosala na ye. Mwana na eloko na monene. Pamba te. Soki nakokaki te lobi. Lelo tango na yokokani te. Lobi nazala moto na sika. Matei mapesa kabiso ya zaite tozui. Ondile tu kwa mamo sugi na konti. Toto kwa mamo na armoire kote. Ezali kwa ite. Toba na kusale na mwona etuboto zaite na mwona seatamu ya mkolo na mkolo. Nzambe asala kalikamu para zarte. Iyo nangai. Ezali azarte nzambasa kisibiso. Biso tukolinga nzambe te pamba te tozali kobanga ete nzambe asilika. Kasi biso tukolinga nzambe pamba te ye alingi biso. Ye aponi biso. Ye apesi biso responsabilite. Nzambe apesi papa Robert responsabilite pa mitera te. Zamba pesi mwa mitera responsabilite mwa maivite. To zamba pesi mwa maivite responsabilite mwa majerite. Zambe atibi papa Robert na misyon moko. Bien kler. Atibi papa mitera na misyon moko. Bien kler. Motura motu neng to dalia na seatam. Zambe apesi miso misyon. Kasi soka pesi nga misyon na sana misyon ata ya. Et il y a un jour, après une semaine et tout. Hier, mon taïebi, pour la mine à l'ingé, on a ça d'abord une semaine. Quand ce n'est pas vrai que le collant en a ça d'abord une semaine, hier, ma paix, c'est ça d'abord 12 mois qu'elle a mis sur l'ensemble, hier, mon taïebi, il a plus de valeur. Non. Na où on a ma paix, c'est mission à ça d'abord un mois. Une semaine, une heure. Nzambe atalikaka façon nini yo osale mission oyo apesi yo. Soka lobaki na ngai apesi mission oyo osala mo une heure. Akopesa ngai makoki po ete ngai nasala mission oyo apesi ngai.
soka pesi kango pour 12 mois ako pesa ngai makoki po ete nasala mpe nakokisa molimo na ye pendant 12 mois donc ye akotala biso na ndenge toye kosalela ye tosali rapport na soka tani alobaki na yo napesi yo 1 heure longolanga bakiti yo nyonso ngai nzambe akoya akotala te na 1 heure apesaki yo soki obukaki mabele soki no akotala na 1 heure qu'est ce que tu as fait na oyo alakaki yo ngai soki apesaki nga responsabilité abi napesi yo 3 jours salanga tiela ngai awa nyonso eloko ya couleur ndenge ezali boy change couleur tiango vert et blanc ndenge olingeli tango nzambe akoya akotala te soki bakiti ezalaki yo na kati akotala 3 jours asali peinture ndenge nini eske natie kaka boye natiango na bolingo to oyo bapesaki alongola bakiti azwaika bakiti moko etikalaki na mwa bino wana ezalaki mpona nale kovanda ozela nalongolaki na mwango moko natikaki yango nati oya no alobi na yo sala boye biso na bino tozali esika wana na position nde wana nzambe atie biso responsabilité oyo nzambe apesi yo eza yango te apesi ye responsabilité oyo nzambe apesi yo apesi kaka yo nayoki mpoma mitela na ntangi ya mokanda na nzambe alobi bato basalaka nzambe bayimiyimi balobi mpo na nini biso kaka motu zali koyoka mpasi baye bazali kosalela nzambe te kutu bazali nango azali na bango malamu bamitela moto atangi ezali koyoka mitela donc likambo ngo bamikala na kantie biso bato liboso nzambe apekisi biso te tolia nzambe apekisi biso te tosala nzambe apekisi biso nzambe alingi goigoi te kasi nzambe ayebi esika nini atie limite ya somolo to ya pakana bana na nzambe etumba na biso tozwa kaka oyo nzambe akopesa biso ndenge nzambe asaleli moko na moko mosusu molai mosusu mokuse mosusu monene mosusu moko ndenge nzambe asaleli biso tozwela ndenge nzambe akopesela biso mabe soki natelemi te nakende kosala kasi soki soki natelemi nga nasali ya ngai nazela nzambe apesa ngai oyo akozala pamba te na se atamo biso na bino toyebi ete soki nzambe ete moto apesi yo esuka satana moto akopesa yo ndenge tolobaka mbala na mbala malamu nakufa na nzambe kasi nakobika na satana te oyo nyonso satana apesi yo ye bakoza releva na suka nango ifoa humilie yo on alakisa oke ye atikali maître nzambe azali bolingo ntango nzambe asali biso grâce tokuta na esikolo tomituna mpo na nini ebele na bato ebele bawutaki na bandako basuki na baurgence baza na bopito na bapasi ndenge nani yo apesi yo makasi oye tina esiko epesameli biso te nzambe apesa biso occasion opportunité tosanjola nkombo na ye biso torate non demain ne nous appartient pas
biso occasion nyonso nzamba sanksi bato tozali amater toyebi te nzamba alobaki na biso okeni tosi tobosani nini tolakana na ye lelo biso motu tozali koluka ye ayebi biso tobosani mbamba te toye na mokili toye biloko mokili totambolokolobato na mokili oyo tolobanaki na nzambe na motu na biso ekimi kasi lokola nzambe abongwani te elikya na ye esika nyonso likambo ezali kolobama tozali matoi na biso ezali esika nyonso likambo na ezali kosala tozali po ete epesame na biso toyi okasion ya sika po ete tosala oyo biso na ye tolakanaki toyaka kosala nini toye koluka nini le 6 avril e oyti koleka mokolo na misato etolobaki soki tosali attention te ekokoma date ordinaire nakende ye na mosala na lembi na ye na programe nazosomnole nayoki eloko te esili nakangi biloko nazongi na ndako ekomi journe moko ordinaire or ndenge tolobaki mercredi mokolo wana nde tata simon kimbangu alobi ye okokende lisusu lokola bawumu te bokokendeke lisusu lokola bawumu te mama te bao bapresidenki biso abayaki lokola bawumu tata simon kimbangu alobi bokokende lisusu lokola bawumu te kasi tobangi eloko moko ndenge tolobaki mokolo na misato kobanga na biso ezali wapi kobanga na biso ete mbala oyo mundele te mutee kozwa biso biso nde toye komitika lokola bawumu kobanga na biso ezali wana amba te nzambe soki abimisio na bowumu yoke ozoke komizongisa na bowumu etumbu kolanda tata simon kimbangu asi abimisi biso asi alobaki na biso alosi alobaki na biso spirituellement vous êtes indépendant biso bana na ye tokozonga loso bowumu te kasi tokosana ta alobi ya bipai kozali kokende bipai kozali kokende ke bokema moto oyo amemaki bino lokola bawumu lobi akoloba na bino ete lelo kibowumu esili kasi na motema na ye azali koloka ndenge nini akozongisa bino bawumu mama te ezali etuma tata simon kimbangu lobi yo okozonga na esika ya kulutu ye akozonga na esika ya leki moto oyo amesani kodirige yo soki alobi na ye lobi oke osi odirige mpe mingi tika ndeko odirigeaka ya kodirige akolinga te kasi tata simon kimbangu lobi lokola ezali bolingo na nzambe ote ebandeli ekokokisama lolenge wana le 6 avril processus ya tata simon kimbangu ebandi epai na yo epai na ngai epai na ye meme epai ya bato nayebi ye te mama te nzambe azali kozelata lika moko yo oréhabilite likambo oyo na ebandelo beyebisaki likambo wana ezali sama yo na ngai tosale lisomwa na kati na jardin d'eden tosale lisomwa na miso na nzambe etumbu ye na mokili alobi yo kaka motu okozongisa likambo wana nini ezalaki mama te soki likambo wana ezongi ndenge ezalaki eloko na sima etikali oyo ekomami na apokalypse satan akangami satan akangami nzambe akosaka te nzambe akobongolaka te
особо тотален, ей тоа особо тотален бој. И камо не дека би се умнели, мама те. Со ги замачи лобоко, те мого те на кат не би се одала да пробам да ми се сатам. Каси алоби ју, му тоа саден. Каси поно да на капабле, ми се да фузон а не ние би лакио. Пан не би тоа не било. Ор за ме со алоби. Ce n'est qu'une question de temps. Et vous souvenez quand quelqu'un s'en prend ma tête et les boules m'en aillent. Bisonaïo, toujours en conscience. Bisonaïo, toi, il y a un ami, tu devrais faire ça. Et tous mes amis aillent. C'est un instrument pas d'un coup utilisé dans l'Iyo Nangai. Nous avons long à camion, ce qu'on va te dire, nous sommes des amis aillent. Alors, moi, je vais faire les colons menacés. Bara kwa simu kimbangu na mkolo mwe tobosa na kate le 6 April ni kambo na yue bandi za basa yo grasu yo mwona o yoka peo mwona papate li mwoso na yo batuboni bayaki basale musalote Bato bayaka liboso liboso liboso. Lelo yo nzambasi asali akiti alakisi yo malinge otambola boye bokeme boye. Biso epesame libiso kaka tolanda. Nase atambo eloko nasikele ete. Nyonso eloba maki nyonso ekoma maki lelo na ntango moko na moko okotisa mpamba te totasi moko mpamba ti alobaki yango nyonso alobi ata moko ekozanga okokisama te ezali ka likambo na ntango yango neki tolobi ntango mpenza ekokende na elotelo na te tobosana te abie tozala bomoko totonga bomoko kutonga bomoko ezali kaka na elongi bo ete ebandi na motema bomoko na biso ebandi na motema pamba te soki na solo mpe na solo euti na motema nzambe akotendina ngo na konte soki ezali kaka mpona kosepelisa bato aza kotala biso tokosana te tomitina kaka na libulu Tous à la fière, aux arbres qui m'agissent. Tous ici, bon appétit, mon tata, mon appétit, mon centre. Amen. Amen.